Yesu kondima na ngai etangwa te mpo nayebi Nkolo yokobatela na ntina Yesu ya bolingo na yo mpo nayebi Nkolo yokobatela na ntina Yesu. Solo te. Nini? Mama, oyebi makambo Baptiste aza nango te? Makambo Kombo ya Baptiste ekoma journal télévisé chaque chaque heure. Kala mingi te mama, yo kaka pilo pilo. Olata liputa po kala ti Ah, na se nayebi ndenge Eh. yo olinga mobali na yo ata mai balingaka boye te. Eh. Yebekala etata mwana mokese ye mwana nkondo etata mwana mokiade yaya imene imene imene. Ah, ndako na biso lelo, ah, Nzambe, ndako ya pere na biso, ah, nga nakoperdre ndako te jamais. Mpo na yaka na kiimpolitesse oyo totuna bo moninga na yo. Mpo oza malamu mabe boye na tosomba tozobanga ndenge wana na mobali ali oye mpo bunda toye mpo beta biso. Nazo tosomba papa na bino, papa lelema azali, papa bino azali. Mpona azala ndoki te. Baptiste asali nini? Mama, oyebaka bango ba biloko ya Baptiste te oyo ezali na poto, fale ya awa ye déjà mama nde toyeba boye eza na boma fa ya dedouane biloko na ye mama. Kasi eloko nini? Ah! Mwana bato biloko neti eye epesi mbongo moke mama, ekóma biso mpo adedone biloko. Baptiste ako na maboko na ezalaka na 10 000 dollars apamba eya Kisasa. Mama, tunanga baosenge combien awa? Combien? 25 000 mama. Hein? Mama, okamwe te, nga na kamwe ka ntongo ayebisanga nde oyo okamwe. Mwana bato ye na biloko nde kuna osombi moins cher, oya po douane kote mama, soki okoti su gardien tala boye obwaki na mai. Mwana bato ye po atekateka biloko na bi biloko yango koya ndenge nini, oti douane likolo, soki okoti su gardien likolo mama. Yango na oyebi nazoloba te. te, leta na biso abongisa makambo ya douane, bato bazolelalela pamba pamba. Surtout ça mama. So 25 wana aza ata na ndambu te, ka 10. Obenga ndoki? Naza bano ndoki, naza baboti nde tolia bango. Oyeka kiimpolitesse oza lokola ozoya na wese. Jino la Kebaka. mama na bino naye koluka papa na bino, abandi kofinga nga mbala moko. Ese moto ase comporte aboye ata yo moko. Yo to banda okanga. Ah, Kita. Nakita te, eloko naye koloba boye, lokola Okita te. Nakita te. Ozala toujours likolo. Ah, likolo lokola papa kulutu aza te. Bobiseke lava ayaki awa, leader ya famille. Leader ya famille ya Michou. Na famille ni. Ah, Voilà. merci, merci mwana. Ya famille bato nyonso parce que Okoma nafungola bino mayele. napesa bino lumière. Na Ndako wana nini suka, yango eh? ye Omoni loba banani? bien te, lumière nini yo opesa biso? Eh, eya ntina te makambo oloba. Yebi nana takaza. Ndeko na yo. Aoyebi ekute donc. Ndeko na yo. Donc, kaka niveau nga na Oma ebi nana takaza ndeko na yo. Flore. Okoma Flore. kodefa defa. Voilà. Tika tika loba. Tu es mon frère. Tika na frère Je na te te. dois du respect. Frère na Aza te, frère na Michou. aza Ma sœur. cousin na Ah, yo. voilà, tu es mon Apa cousin. na yo te. Yebisa papa leki boya. Hein? La bayaka lobi. Melano batili. Eh. Bango ba sans valeur. Mais biso ameka te. Po ndenge mpe natonga ndako wana, natala ndenge papa azotonga ndako wana, ngai nalala nzala so 3 jours so 4 jours, nzala moko ya rouge mpe papa papa tonga ndako e lelo père aloba ke non, biso ozwa mbongo ndako te, esimba. Zana biso mo. Esimba te. Ndako tata tonga. Kasi aluka bakisa te. Mama, 10 000 ka aza nango na maboko, abunzi bunzi mwa mbala bato amoni kaka mama aya oyebisanga mama, mama yo oza mama te, mama yo olobela yango kota papa. Mama, bakisaka 15 000 ana, soki kaka obakisi yango so biloko na biso ye mama, biloko eza ebele na contener, bacontener eye mama, to tokotekateka aye obalinga mbongo na bino tozo soki toki tozongisa ata na intérêt, tokozongisela bino. Wana ngai na maboko na ngai awa naza na mwa 5000 dollars na ngai mpo nalobaki nakende kosomba biloko na Dubai. Balobi Dubai kuna ezofuta bien na biloko, mais sikoyo so napesi yo papa na yo, soki aye kotuna nga nde bavoyage ekomumela. Yo oza mwasi, oyebi ndenge oloba papa. Mama ekokumela okoki to papa omitunela yo te. Ntango biloko ya eza biloko ya bien ya valeur etekama kaka mbangu mbangu. Mama yo opesanga 15 ti. 15. Hey, nalobi na yo naza na 5. Lobanga wana nasenga papa na bino. Senga kaka na Nayebisa ye. Kobimisa na ndenge te ya ngai. Esopanga te mama, senga kaka na ndenge na yo. So osengi na ndenge na ekowumela te, ngai nazoyebisa yo. Biloko wana etekama mbango yo moko. Nakomeka kosolola na ye. Maswane mpena maswane aposa bala. Mofandisanga kaka na ndako nakoma video na bino na ndako mama oyebisa papa. Classe oboyi kaka libala liboso. Eh mama mwasi nyonso libala oyebi te. Oza liboma. Yo kutu ozalaka te Ozo rêver. Papa leka balako mwana moke jeune fille yo yaka koya nsima. Papa leka kaka na mwasi moko liboso. Kasi bakende nde obotamaka liboso na ngai. Lava. Oyo nyonso olobi nayoki, toyoki, bima kende. Diola, okobanga ndenge wana te, oyoki? Mpo namoneli yo mpasi makasi, namemona mokongo kolongwa ti bondeko. Mami nono okomema koka. Yala bakofinga ye. Nafingi kaka Kofinga ndeko bazali. na nga mobali te. Ye so aza koka, yo oza liboma. Yo mutu no esala. Botika ye. Eza vertige. Ta biso espace oyo nyonso ya biso, lupango ya biso. Te ya bino te. Ya biso. Ya biso, ya papa na biso. Ya tata na bango. Akoza bino. Oza na baza. Eza bana baza. Boza parce que papa leka aza na bomoi. Akokufa avant biso. Ndenge tata na bino akufa, lava. So na koti, so na bimi na mono te. Ebemba mama na yo. Yo lava. Ofinga mama. Ya mama na tata no soka na ndeko no micho na ndeko no tide na ndeko no larous kesa bango. Mwana mokoli nga mobali. Liboma. Mwana mokoli nga mobali. Kuna kotika nini Naza koko. Papa biso aza koko, koko nani? Koko na yo, yo papa bino akufa azali jeune. Papa bino akufa azali jeune. Koko zala na ye, yo tata na aza jeune. Wapi ye? Wapi ye? Apola ye Ya na apola. soma lupango, ya misha soma lupango. Na za soma lupango. Kuna Lupango dinaka mai. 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 Na karo. Eh, Na karo. mandeni. Bino pa bino ah ezaka eloko eza so ezaka wesi. Yango papa bango Wese, wese. akufa bima mikuwa. Nani? Solo ya pola. Ole bakoti na yo, kota kuna kota. Osala na bana ngai te. Ah Nzambe. Ah Nzambe. Mama bango akufa. Ah Nzambe. Tika. Osani, osani. Yo, lava. Yadi tika. Zonga, zonga. Lava. Pardon, lava. Lava. Yaka bunda, lava, pardon. Lava. Lava, pardon, yaka bunda. Lava, pesa soka mitumba, lava. Te kotuna ngo kote na kete na ndenge nakoluka yo. Yo nazotambola mpena boye, objectif na ngai ezalaki naluka yo. Diki oluka ye na famille na biso. Hein? Donc yo ndenge oza wana oza pio batie yo na monde ténèbre mpo yo kosepare ngai na ya na ngai. Yoka, Hein? yoka, yoka. Omemelaki bamessage na ya lokuta na ya solo. Yo oza ata nasali mabe. chombo benga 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 na telefone. Obeta epa bato ganga ganga lolita lolita nde parcelle yango eza ya bango. Ah, moto aza te. Oui. Ya Micho, naye komanke yo te me naye koexplike yo. Ya Micho, papa na biso ya camarade na bino te. Ye moto abomaka baparent na bino te. Boni boye ko? Papa na biso abota biso, alie biso. Kobenga kombo na nga te. Yo oza na intérêt na vie na ngai. Hein? Okenda ko so kote no tambola kote bazo melisa ba masanga, ozwaka makambo ya lokuta, oyo koya oyebisa ngo ya nanga na ndeni. Yoka, yoka, yoka nanu, yoka nanu aloba. Koyokisa ngo na loyenge te. Yoka nanu. Eh, ntango yo oloba kuna osalaka kisongisongi bayoka ko donc oyo mpe komitana nga naloba na yo. Abie mpo olobi sikoyo Eh. naloba ti. Wana ngo eza na nini? Eza ke oyo akokosela nga makambo ya pako, oyo olfingaka Batista, oyo omonaka Batista boye, etali yo. Naza Maman. secrétaire ya Batista. Omoni bino ade noso basi ya mosusu bokomprenaka te. Aza te puis telema bima. Abi telema bima papa, telema bima ko. Epa bato quand même. Pesa un peu respect. Yo bana ye. Oza mobali lokola ngai. Hein? Mamusu osalaka désordre boye na comprenaka te. Libala eyaka mbala moko te directement. Il faut koyebana mwasi mpe ayeba ngai, ngai mpe nayeba mwasi apo tobalani. C'est mpe ça. Hein? Nalobi telema kende mesi. Ngai nakende. Nabi yo okende kende epa na bino te bima kende. Lolita aza. Nabi nabi bima telema aza te. Benga na chombo na yo. Oza numéro na ye. Mwasi na kasi obe benga na numéro na ye. Oh. Nous comme ça nga bato mosusu wa. Za mobali te. Oh, mais dis, longo mpe gigolo. Soki Lolita aza te, sol non, na moi je suis pas gigolo. Oza gigolo. Yo mpe gigolo. Obeko gigolo. Mais tu es fou hein. Na olanda kutu te. Tabenga nga fou yo. Wa liboma na mutu na yo. Nalobi yo Batista. Okasi mpe Batista ndenge wana oza quartier. Basekaka yo oyebaka te komona Batista basekaka yo. Oyo ndoto basaper, ndoto ba quartier te. Mais oui, na saper na mona poto. Pembe kosa yo te ha. Yo kendaka boma te. Tuna passer pardon mpe ti ayebisa yo qui est Paco. Tuna ye ye mutu adekala biloko na bino kuna tuna ye. Pardon mpe ti otanga pasta wana. Tuna ye mpe ye, tuna nga Batista, ayebi soki ye mutu adedona biloko na ngai. Tuna ye ntango bade basali nga délivrance soki biloko nyonso ebima na. Tuna général, tuna général oyo bazalaka na ye, ayebisa yo. Ah, ayebisa. Qui suis-je? Bon, yebaki nga babenga nga câble ça isolant. Ozoyoka ngo? Soki oza Batista, babenga yo Batista mpo na bokokana ba Batista. Na respecta Bape- mpo oza bo. Basekaka yo. Yo seka Oyebaka ngai. te. Nanga seka ngai. Oh, ngai ozotonga. Nasamba minene na mboka yo benga baseka ngai. Mais toi tu es fou toi. Yo oza oza mpena pamba yo gigolo. Moi gigolo. Oh, Ye basala. mama Ye otonga te. otanda ye awa. Mais Obenga kombo na nga na nini? sur moi. Nakofinga yo. Toseka na ngai ya Micho kandi naza boye ko. Nakofinga na ndenge moko. Papa ya botinga bino bo manke yo. Ya Micho boni bo nga manka papa ya bino. Papa ya bino tina ndenge azala na ndenge akufa nga na manka ye. To na manka mama ya bino. Boni boye ko? Flore. Bolakisa nini yango? Flore. Kobenga nga te, kobenga nga te. Est-ce que oyebi moto oloba na ye? Naloba na yo. Nazoloba na yo. Tu m'appelles yo? Grand frère na yo ozobenga ye Ah, yo. grand frère ya nini yango? C'est comme ça papa Grand nazo frère ya prendre nini? bino. Papa na biso eh, alakisa biso ndenge aofinga te. Mais bino nde mutu bobandi guerre. Bino lokwa guerre oyo bobandi. Nga mpe nakoti yango. Sors de chez moi. Nakoti yango. Na Sors de chez na naza tina ndako. Sors de chez moi. Omona yango epa na yo. Oyo eza lupango na Omona bino yango famille. epa na yo. Et puis nazoyebisa yo lelo. Nabimaki zoba lokola nazoluka toyokana na famille. Baleki na nga batraite nga balinga batraite. Oza zoba. Merci. Oza zoba yaya. Naza zoba parce que Oza nabandaki zoba kokotela po. bino. Obanda kokotela Eh, biso na sors, nini? sors, sors, Obima. sors. Osimba te, biso Sors. Eh, je vais te taper. Obetanga te. Obetanga te na Je vais ton ami. Nazosala na nga na okangiso. Ah, eza Tuna na bakasa obeto te. Sors. Okangiso mpe lopango wana eza ya bino te. Eza ozotala ya nini? Sors. Na obima kome, oyebaka. Lopango wana eza ya biso na papa na biso. Ozotianga mosapi. Sosaka na nga na okangisa yo. Mpe na obetisa mpe bakuluna. Omati vie na mwa ozogangela wana eza mpona intérêt na yo. Intérêt Eza ke vie na yo alingi yo nde mingi, alingi ta mono na mabe yango wana ye mwa azogangelaka yo mama. Okoma biloko mosusu. Batista wana c'est un aventurier. Donc ozo confirme mpe na présence na yo ke Batista aza aventurier. Te na confirme te nalobi nde kaka nde namonelaka ye. Alobi kaka. Ese mambo yo oloba yo na prouve ce que elekisa ngam nalobi makambo. Yo osengaka preuve. Hein? Ntango yoka koloba ngo kuna pa chef no pako. Oyebi oyebisa mama mama ayebisi. Wana ebisaka ve eloko moko te nga asololaka na ve normal nga neti bato asololaka. En tout cas, liki na bendi yo matoi. Na bendi yo mpenza matoi. Hein? Bima na vie na nga, bima na vie ya Batista. Na tio secrétaire na ye te. Omema, omema te, yo nayebi so. Bima na vie na nga. Na matisi mpo osanga eloko. Na matisi mpo osanga eloko. À partir ya lelo, niata mpe makolo na yo na lupango na biso nikomona biso. Bima na vie na biso na boso kokutana pako bokutana na bakwa na bino koto kokutana. Nayebisi yo kaka, na bendi yo mato. Yo benga mapa na bino mpo ezalaka ya yo. Lolita. Bona basu. Mawa mpo na vino. Tata yumo ye bandonga na otonga yo fandaka nde bapagano babokolaka baolesa otongo omeli ti midi olie osala rien fainéant yo boliaka ndenge wana yo leka onalaka pour plaisir amour de soko ma famille na bana bientôt nazobala mwana bino toza na elanga elonga na kosala elonga na kosala même satan osepela nango te. Yosala nga, yosala nga. Salaka, salaka. Nakobeta pau, nazoyebisa vérité. Yo betanga pau, yo banga moke, onetika mwana poto. Pardon, pardon. Onetika mwana poto. Yo sala. Oyebi adusha motomètre. Nayebi ati adusha liboso na yo. Yo be adusha liboso na nga. Nayebi liboso. Baba si baba. Nayebi ekona yeba te. Yobi. Etuna biso bango na. Oyebi so aza nani? Zela sikoyo na bomo sikoyo na soko mabi ya motomètre na so so nga aza nani yo. Zela. Mundele pekisa ya mpona ya kobeta ye pamba. Zela, pardon. Mundele. Yo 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 sanga. Mundele pekisa ye. Nazo shabino. Na honoré. Oza orgueilleux nongwa, oza orgueilleux. Abe orgueilleux. Ye nda orgueilleux. Ye nda za orgueilleux. Mundele tika ye. Aza orgueilleux. Nani orgueilleux? Mundele tika ye, tika ye mundele. Nongwa, nongwa tika, tika. Yo. Mundele pekisa ye. Mani, Nakobeta yo. Nakobeta yo. Yo beta ngai. Nakobeta yo. Mais c'est trop, toi c'est trop. Mais avant minimiser ma boye. Na boye TV, mais oza passer na bango, okokanga kanga boye TV. Abe bayebi nga. Mama comment expliquer baboti na ye bapesi nga autorisation oyaka na ndako. Toboyi te, toyebi ke nayebi nga mongo même nga mongo nayebi ke bato tozo ya koya même ya kodame odamaka na palais toyebi. Mais boye soki boye soki bango mo babosi bakoti Yo mpe olobaka bien. Eu sou zungueira, de tempo integral. Eu sou zungueira, de tempo integral. Mas este negócio não é meu. Ah, na face. Konika te lisolo boye vraiment. Eh. Nalikuwa yo ti nde bafongoli yango wana, yango nalobi nata lelo oyo. Ngai. Ngai nasepeli oyo soki oza basi moko boye na bema papa oyo bakokende te, so bamemi na bema papa oyo bakokende te. Biloko ebele ebele naza yango kuna, madoki ntselo motema ya César Lukemba atindelanga biloko ebele, mapapa, basandale nake bafaso opesa mwana no florala. Ça va, merci. Lokola mado atindelaki yo, mazongisa eloko ya bato. Yo ngai soki ozweli yango. Awa nakuya kaka soki obimi. Yo moko kotika, nga nakende kotika te. Nani otika? Obimisanga nani? Yo obimisanga nani? Ngai nazwi eloko nabi, nasali fiere kuna, nazwi mwasi na ngai, yo nabi kolata te. Bon, nakende soki otika. Pesa na kolata, pesa. Bongo olata lokolo moko boye. Kasi moko kozwa mikolo mosusu. Tikanga mona semba. Tata. Awa mpe bobongisaka, awa mpe na fo mpe bobongisaka. Tata, naza na makazi mwa ya kitoko ya kopesa yo. Ozomona ndenge makambo eza komema na kati ya lopango oyo. Tala kaka batuna ndenge komosalama. Conseil nazopesa yo, papa, po tozala kimia, toteka esika. Zingela te awa moi. Omoni nga de nature nakoka te namona mabe moko esillonne betutotour na nga mpe nandima yango te. Nazopola ke nazwaki batemp mpenza navanda na yo, na comprendre yo yango batemp oyo tosali nga na yo. En tout cas, je confirme que tu es une bonne femme. Merci. Voire même une très bonne femme. Coquette, eza te mpona flatte yo, nga mpe naza motu, mais lelo natikala biso na vérité mpenza. Nabomi yo mwa temps, mais fo na biso mpenza vérité. Naza na se ya na se ya moi ya Nzambe, fo na biso vérité. Omoni Coquette, Batista c'est un sorcier. Batista? Na ndenge? Voilà. Omoni nga na famille, papa na biso botusaka bana mibale, ngai aîné na leki na nga Lolita, kabetisa biso, toyaka biso mibale. Bon, papa na biso nde basali quand même grâce, aza na mbongo ebele. Alors esalamaki Lolita na Batista bakutana je ne sais où, nayebi te. Alors basali barelation na bango. Olie suka na niveau na bango relation moko amicale, bakomi même ti na, na, na niveau bapréparer mariage. Ah, okamwa te, bientôt la bazobalana. Wana Batiste na petite sœur na. Batiste na petite sœur na ngai propre, kombo na ye Lolita, kanga kombo lelo Lolita, tiango mata na agenda na yo. Papa Nzola. Oui. Oh, oza de. Tomata. Non, fanda chérie. Fanda ata mosusu omoni chambre oza sale. Fanda na fanda. Chambre eza propre. Papa Nzola. Oui. Chambre à vide eza. Eza. Chambre wana alingaka mingi wana propre wana. Chambre 24. Chambre 24. Te yo oyo na ndako na matisa madame oyo napesa mbongo napesa na ok eza. Ah loli biso awa nde awa chez Alpha Guest House soki obimi kaka mbala moko donc bakoti bango banettoye da chambre. Eza déjà prêt. Prêt, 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 prêt pour la révolution. Quartier mobimba oyo soki batie lopango ka kaka baproblème, le problème, lobi problème, kuna problème, kuna problème, toteka tokende koluka place ya masina mwa mbongo ndako tozala nango, totindi dino na poto comme ça. Soki ozwi pension ye bando olesa biso, nayebi te so nalobi mabe potalaka nde makambo ezobibadima awa. Soki nani azwi pension, nani akolesa bandenge? Soki yo ozwi pension, ntango dino eloko akende na poto, ntango azokosala mbongo azotinda, tozobika nango ti. Mais nalingi nasuka nanga niveau wana te, lokola nga nalingaka o Koketi. D'ailleurs, la première des choses, oconvaincre nga nakoma na moto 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 vita. Parce que couleur yo olingaka vert noir, nati na couleur nao de deux, nga nalingi na honore yo, ekamwisa yo te, parce que yo moko osi oprofitiza un jour, oyebaka yango te, mais Nzambe alobelaka yo ke oza simple marié. Mais nga nalingi nakomisa yo une femme mariée légalement et le, na, ne, donc tout nakohonore devant ba, attends, devant coutume, attends, devant l'État et puis devant même l'église. Attends Paco, nazo ko comprendre maman te. Je sais pas, toi tu es venu te venger, le quoi Baptiste a vu petit tueur na yo, ou ce que tu dis est vraiment vrai? Loin de là, loin de là. Parce que ngale ki danga toko mangana était un jour que naza aza mwasi nanga. Non non, ça ne peut pas se faire chez nous. Tomata. Moni nga des fois sur petit photo, na ngofana place moi confort. Ah, ma flat est bien. Ma classe, ma flat est bien na Kenya au fond d'Aboye. Binse quoi la metu. Ah vraiment chérie. Binse quoi ça la raté. On sentit ça papa, clé. Merci. Bien, bien, bien. Mais au fond, mais ça va déjà. Là, on dit qu'on a eu déjà dans mon nez, ça va l'escalier. On va dire premier étage. Là, tu aussi ici. Tu m'as dit deuxième étage. Faut bon regarder. Ouais, attends, monsieur, mais ça, l'autre côté. Ah. Tu vas bien, bébé? Oui, bébé. Ah, sorry. Sorry. Oui, ça va. Ah, bisous. Namoni nazwaka ata nayebaka ntina nolinga na poto te. Voilà occasion, une bonne occasion oyo Nzambe alobaka yaka chéri, oyo Bible alobaka, celui qui trouve une bonne femme. Le bonheur, ngani bonheur na. Te te yo nakasongolo bangai. Oh, tingani bonheur na. Ah, on a réflexe. Ah, bisous encore. Te mwasa boye eza parce que oyo ebenga mpe na moto mosusu ozomona. Moi j'aime comme ça, sagesse eza biso mpe yango mémoire éléphant. Ça va? Oui, ça va. Ça va mon cœur? Ça va. Ok, chaleur. Chaleur Hein? Ah, mais. Bon, elamba. Ah, bon split. Ouais, split ezosala. Mais namoni dirait électricité eza te. Hein? C'est bon. Nayebisa bango badémarrer. Ah, c'est pas important. Non, ba démarrer, moi, si vous avez chérie. Tant ka ozanga dako na okaka damalia. Ah, voilà. Ah, oui, Gabon split là. Oh là là. Ah. Ba téléphone lisusu. Na lisusu mpe nalingaka bongo te. Ah. Oh, bazo. Masa yango boye ana Londres. Ana Londres kelinga be. Nalingaka bongo. Ah, non, eza message. Eza message. Poso yebisa fala ya ndaki nzwe na aéroport. Fala nzwe na aéroport. Yo oyebi te jino la ndenge eza wana na jino la na fleur soki bangi batinda bango na poto, moto aza na dépasse makasi eza jino la. Oui, parce que mondele aza moto akosakana ne te. Jino la aza na eloko akosala na poto te, parce que babengaka bango baza bainapte. Eh, Oui. Yo nde toyebi te moni forme ya jino la na poto abanda ofutama mbongo ebele mpo aza na handicap, akofutama mbongo ebele. Nga nayebisi yo. O bato ozala na poto, soki oza na handicap, oza na handicap na nzoto na yo, yo bato bakofuta ye. Yebi te mondele aza moto ako akopesa ye mosala, amataka na etage mpo kaka azwa na mosala te. Te. Pesi mosala moko, mataka kaka na etage. Makati napesi yo, vanda kanisa. Soki nalobi mabe, vanda kanisa. Napesi yo idée ya malamu, olobi okopesa nga raison. Olobi no mabe te, kasi moni Japon, lupango oyo eza lupango nga nasomba te, oyo eza lupango ya hôpital. Mabele oyo omonaka mabele, mabele eza na makambo ebele. Yango omonaka kena moto awutaki na mabele, mpe yango balobi kitoko eza mabele pamba te. Tata na ngai ndenge atikelanga mabele oyo, mabele eza lokola village mobimba na bato baza na mboka na bato bazali baza kotalela kaka mabele oyo. Donc soki ndenge nateka yango, fana raisonner. Mais makambo lobi eza malamu mpo na intérêt ya yo te, intérêt ya ngai na bana na ngai. Ngai naza kati te. Yo bana ngai, bana na naboti na naboti na yo te, nakobika na nsima bana na ngai. Po moni lupango ndenge eza kokɔta makelele boye, Satan aza te, moto mpe aza ndoki aza te na ngai na bango bana, moto aza ndoki aza te. Mais soki kaka moto akufi, balobi nini? Kino tata wana moto alie bango mpona makambo ya lupango. Oza komona, l'homme prévoyant n'a jamais regretté. Ngai nakondima te na regrete lupango wana. Weli yango ta molai boye, naye koregrete na suka. Osomba kuna na masini, ezaka mabele moko, eza mabele te, nyonso mabele. Tokima kaka soni ya quartier oyo, tokima soni eliso lupango kaka oyo, kaka makele kaka oyo, kufela bato kaka oyo kaka. Mais Ata yo moko. oza komona te, tokende tozonga, nakoki osomba na masini na bango eza te. Me ngai nayebisa bango naza kotonga étage, nsima ozela ngai nana tonga nano étage, so nasilisi nateki yango mbala moko. Naza koluka mbongo, naza mwana mobali. Ah, tata, nasalaka, naza koluka mbongo bongo bongo bongo. Soki mbongo wana ozoluka mpo soki otonga étage, mama osomba esika na biso. Esali nga mpasi komona mutu aza na double face ndenge wana. Un jeune homme qui aza na kutu bien, mwasi na mabe ta malamu, aza na foyer na ye oyo déjà préparé lobi to après demain akosala mpe grand foyer. Mais na niveau aya ntina kati ya famille na biso, asala baaventure au moins que yo oza wana, peut-être ozosouffrir, tu manques même le minimum. Mais Dieu merci, Nzambe asala na ta na ye. Alors nga nazwi biso soki nalingi yo sincèrement, ozala mwasi na nga, moki nabangi te na ye tout droit ti awa, na ye tout droit. Nalingi nalinga yo liboso ya ndako na yo. Naboyi eza nalobamaloba malamu na place moko boye bakuzu. Non, yo mwasi bakuzu te, yo mwasi moko ifo bapesa yo bena bavaleur na oyo esengeli, hein, Coquette. Et les hommes. Donc nga Batiste avandisani nga kaka boye, mais azokende projeter abala osiko ntango akobala na mponga na suka ndenge. Obiki nanga photocopie même ya biloko ne ya Eh! dot na ye. Papa so za sérieux, azisa sa même décharge mpena boye na Bata papier ke akutana na Nzambe. akohonore leki na ngai. Batiste akutana na Nzambe. Lobaka ngai nde naboyi, nabimisa makila na ngai te, makila etanga ngai te mpo nabotela Batista. Batista akutana na Nzambe. Lobanga na supporta Non, bapiaka ne le Batista te. Te, yo komodire ye te, mais omoni, le fer aiguise le fer. Koboma mpe kaka moto na moto mosusu. Omoni, infidélité babomaka kaka na fidélité. Alors lokola nakisaki infidélité, yolimbisa ye, mais yo ozala fidèle na mobala oyo Nzambe apesi yo. Batista mulatra pa pambo. Batista kuta aza eloko te. Mafuta Batista apakola ye mosu na obeta motu nakepa noko nanga. Nasombi Batista mafuta mpo mwa pembe wana ebima. Batista pembe te e milatre pa pamba. Donc pembe pembe na eza lokwa mutu elamba no bakoti na kati ya Obi javel. Napresaki ye mingi, nakoti ye facilement na famille na tomako meme kotambola na Batista hommes. différent pesa iji paper na biso ma nango atambola nango toza. Eh. On était vraiment bien comme des amis, mais les jours moi appris que Batiste aza na ndako, aza na foyer na ye, nga na ndima ye te. Nayebi kuta parisien, mais Batista akoboma moto. Nayebi bien ke naza égoïste, nalingaka te. Zuwa zuwa. Eh, ya boya kosakana ku te. Eh. Chérie, na visite ndako. Mais kokamwa te somoni bilamba te parce que nabatela bilamba nga c'est trop cher. Bilamba nga eza valeur ba 4000 dollars, ba 5000, des fois ba 3 parcelles. Aza na ba fait fond kuna ba nini. Yango moniki na bilamba ezala te na garde yango epa mama ya biso. Ezalaka Batista. Si si, soki kaka posa elamba na benga Ricky, petit frère na ngai. Ayebi elamba. Ayebi da lundi alataka boye, mardi alataka boye. Bon, nabanda nano. Oyo eza balcon. Okozwa mpe mwa molunge, otala mpe mwa mokili. Voilà. Ah. Au balcon. Oyo mopepe. Okopesa mpe parce que omoni biso na petit européen, omona mpe mwa voisin, salut le voisin. Eza propre, hein? Ouais, eza propre. C'est bon? Tosala lelo nazongisa yo parce que nonono yoka nano omoni ngai na respectaka baboti oza mwana bato laisse le temps au temps étape par étape. Que ta volonté soit faite. Merci, Chambre. Ah. Naza admire. Papa, yako telema. Ah, papa. Telema boye. Problème, papa. Nalobi, eh? Est-ce que bino te boyaka pa ya bato? Oyebi heure ye, tala heure na moto na yo. Heure ni? Toza na 15 heures? 15 heures. Yo na 15 heures, oza koya kokotisa désordre na famille ya bato na 15 heures, papa. Est-ce que mutu na bino esalaka? Hein? Mutu na bino mpenza eza kosala kino mutu babosami tata moko mama moko. E yo ya kosemaka ba désordre. Papa, ndenge otelemisi nga. Depuis bandaki koloba na nga otelemisi nga, ozoloba eloko moko te papa. Problème nini? Yo yaka papa ko. Mais constat oyo nga nasali na kati ya lopango oyo, avant yo banda kotambola na pako, ye na leki na ye bazalaki na bonne terme. Bandaki koyokana malamu. Mais ntango kaka yo komi koya na lopango oyo, okoti obimi, okoti obimi. Donc soki yo okoti, oza lokola moto ayetika mbongo na agence. Buja bopesa bato. Soki esili babengi yo, oye lisusu otiki mosusu. Oui. Bonjour, hein, maman. Bonjour. Est-ce que Flore aza? Flore? Flore ouais. Flore abino aleki ya Gino la. Ayebi soki afanda a. Te, afanda kaka te. Nga deja toyani awa. Ayebisa nga ke yo oza cousine. Yango ntango nauti ndako na moni ye te. Naza cousine ye te, nazalaka nde. Nini nini papa nini? Eloko nini bosali noko? Nasali nini? Bon, olingo wangana, olingo wangana. Nasali nini? Mpo nini boso boza mituka bomona biso bato moko sans valeur. Papa, eza nini? Bosopeli bato mai kuna, bosopeli bato mai. Ye moto oza koya kokele ba problème. Bino bato boye na ba famille, ti bopanzaka famille. Oyo eza famille ya bato, eza famille ya baluba papa. Keba bango nde baza wana bazala na bakake mosusu ya ba réserve na kati ya mapango. Baza na bakasonda na bango nini tout ça. Okota na famille ya bato te désordre entre ya na leki boye, oza kobima mpe mokongo mosusu akasondela nde yo. Oyo kokufela bato na lopango ya ngai na mema ngambo. Papa, c'est okoki koloba. Yeba libanda, koloba te. Okoki koloba. Nalobi koloba te. Omoni makambo nyonso oloba. Yo kaka Eza place na ngai. Eza place na ngai mosala. Soki oloba sala na ngai te kotya. Oyo lopango na yo. Oyo lopango na yo. Naza sentinelle. Naza sentinelle. Père oyo. Donc wana luka pe oyebisa mpo nayebisa na lopango ya pe na ngai. Olobi yo kanga pe na lopango. te. Lolita aza leki ne makila na ye. Tomonaka mpe mwa agangelaka leki na ye kosala boye te kosala boye tozongisa boye sala boye sala boye. Asala bongo parce que alingi bolamu ya leki na ye. Biso na baflore toyokanaka te, tosololaka lisusu te. Ata tomonani na nzela, ata bambote topesana te. So olingi oluka Flore, kende koluka ye na lopango oyo totikela bango, oyo tata na bango akoma kodondwa nango. Kende kolukele kuna, mpo biso na Flore tosolaka te. Ata tomonani na nzela, topesana mbote te. Ya leki nga mpe naleki, donc oya koluka esu Flore te. Bosopeli bato mai, bosopi bato baye mai, bopesaka mbongo ya savon, bopesa mbongo ya savon. Yo osopi mai na bato. Basopeli mai. Babonaki mai, mai etimani, bato baza ebele, bavandi baolela, batindi nga syndicaliste bango, landa motuka wana, bapesa mbongo ya savon. Bamai mpo baosopela papa, bomona yango te. Kokomplike nga te papa, kokomplike nga te. Eh papa, toloba boye, lakisa place mai ezwi. Ezwi na bato baza kuna nsima, bango nde batindi ngai nalanda. Oyo ekomi kosala eza baje. Baje nini? Eza baje. Pesa bato makolo valeur papa, boni boye ko. Fati, attention. Yo pe attention. Keba na yo. Yo pe keba na yo. Oza kokebisa nga? Nakebisi yo. Nakebisi yo. Olingi petit, olingi na tia yo na place ya. Pesa nga mbongo sa. Olingi nakangisa yo keba. Papa, bakopesa mbongo sa, bakopesa te. Noko, na ba bino malebo bomona ko bomona ko bavati, bomona ko bavati. Na bino malebo bomona ko bavati. Bobebisi bato kuna, bosopi bato mai, bopesa mbongo savon. Hein? Baza ebele ba witi. Ba witi papa. Oh. Yo loko ozo sentir na bango, okoma lokola mwa songisongi moko boye. Osonga na kati ya lopango, omema yango libanda. Mosala oyo ngai naza kosala, oyo ngai naza kosala wana, baza kofutela ngai yango. Mais oyo oza kosala, oza kozwela yango salaire te. Ndima libanda. Yoka papa. Nalobi olobi deja. Olobi nakosimba na nzoto. Nakoya kosimba na nzoto. Papa, bengo lobi lopango eza yoka lopango eza yo. Ngai naza kozwa biloko. Lopango eza yo te. Lopango eza ya tata na yo. Ah, yo funga bosi kama libanda. Na na somo mo musala oyo esila yo. Merci. Musala oyo esila yo. Merci. Moi papa o. Nako bonjo. Ah, osala ko te papa, osala ko te. Naza naza na bombe. Papa. Aza te. Papa ko. Ta papa maleme na respecter yo. Na respecter na ba. Eh, patron sala ko Nako ko boma yo ke pere. Bima libanda. Yo, oza oza respecter na banga o. Oza sala na ngai. Oyebi benga arme blanche. Oyebi benga arme blanche. Toke libanda. Nayo comme c'est une Yo olakisa yo. Bima. Naolakisa yo. Mosala oyo esila yo. Na nsina koyi me nakolakisa yo. Nyama faut rien, songi songi. Zoba nyama. Namona yo susu mokolo mosusu. Merci. Pesa ata bato oyo ile asoude porte yango comme ça biso nyonso tokangama. Moto akota te, moto akobima te, ozobanda kotelenga na. Ya kotala basongi soki bafamia bato. Yaka lisusu. Mama, nayebi na ndenge ya mabe. Mama, yoka te. Nga mpe naye kaka koluki mponga na ye. Ndenge mabe na ndenge malamu ezalaka ndeni? Po Flore afanda awa te. Yo oyo oluka Flore awa na sens nini? Yango ye Flore anga atindi yo awa, atindi oyo ameka biso. Mama, oza likambo. Natuni kasi, ye Flore atindi oyo ameka biso awa na lopango. Bima. No, mais ndenge malembe mpo nazo. Kasi nabi bima te, po Flore afanda mpe awa te. Afandaka awa te, koyela biso sanga Flore te. Soki atindi yo, bokutana na balabala kote bokutanelaka, non awa. Awa eza lopango ya Flore te, Flore afanda mpe awa te. Bima. Mama, bima te, nini yango? Mais ndenge malembe mpo nakutaki Mama, ndenge nana, bima kasi. Bima. So oza vraiment famille, mais faut tia bato Mama, nyonso baya on luka sait bino. on sait changer de parole na ngai. Te, na sait changer de parole, Natuni limbisa on sait changer de parole na ngai. Pardon. Oza Flore na atindi yo. compréhension moko moto atanga Flore atindi yo. Lokwanga atanga te, bima kasi. Non, mais madame, allez, nakotaki yo moto okotanga te. Bima. Eh, boni boye, soki obanga famille, nde botonga kisasa. Mama, bima. Bima. Mama, bima, non, oyo Bima. lupa. Oyo lupa mosusu wana. Mama, ngai na ndimi kaka bongo te, bima. Oyo lupa, oyo lupa moke ya ndambo, oyo lupa na biso. Bima ko mama, na kala moko ayeba lupango na bino te. Eh, oyo Flore, Flore, Flore afanda liboso a. Soki oyo obweke, soki ati Flore atinda bino bokoka biso te. Soki toza bana Nzambe bokoka te. Otuna makambo ya Flore. Yo, mwana, baza kotinda yo. Obebisi bato, Te, toloba ke baza kotinda yo. Batindi nga te, bato baza ebele, baza witi, bobebisi bango na mai, papa, bosoki bato. Jean, Basanga mbongo sa. kita nanu simba pete oyo. Yo, Jean, kita wana, kita wana. Tala oyo ayebi ngai bien Yo te. mwa bino bien te. Batinda kotia ya esika ya mabe. Nga mpe na kotia esika mabe. Jean, kita nanu, kita naza koloba, kita naza kotelema wana. Jean, eza nini? Oza kobanga ye? Te mokonzi. Nakotia mbongo na ngai ya je. Ale, simbela ngai ye. Kanga ye. Biloko mosusu eza lokola eza kindoki. Soki omoni biloko ya boye eza mvutima, soki omoni moto ya ndenge wana, simba ye, nakopesa mbongo. C'est quoi? Oya lisusu, oya lisusu. Loba nazoyoka obenganga mpona nini? Eza sérieux, yaka tosolola. Zala bref. Eh. Ya pako. Lelo mpe nayeba. Eh yaya na nga. Na vie nango luka nini? Luka singa nga nga na koluka nini na kati ya vie nango. Yo nazokamwa. Ya Paco, ngai na yo ozala mposa koma mobali nanga butu te nazotuna yo olingi kotika nga te nasala yo nini naona nde tokende na likambo oyo esenga moko fo akufa mpe namona moto akokufa kaka eza yo eh. tunaka nini sikoyo mpo na nini ekozala yo eh, eza poisson d'avril ozosala nga tozoloba ya solo nga na imere osala poisson d'avril te mwa monga alingaka te mamona amo exagéré amo exagéré ozomona nga nayebi te nayebi te so tosuka nde kaka boye po comportement na mwasi azalaka mpe boye te toso mobali abimi mpe babima papa ngo moto yango oyebi ye te c'est papa leki euh, jacquine nde niko Coquette abimela mutu nini mwa? Vraiment na bato moko bakotala awa mais namoni kaka akoti apo abimi boye ake mais alaki nga mpe te. Ata moko yo moko vraiment zala na place na ngai. Est-ce bolingo ngo azalaka boye vraiment? Hein? Yo moto ofanda lopango awa. Osokana na mabe? Siko mobali abimi akeluka mpo na ye alia. Ye abimi na ye soki moto yango mpe nayebi ye te. Baninga basalaka na abimi chérie naza ata mosusu soit na euh, na Ricky Mabaya naketika ye. Mais sikoyo obimi ke sako oyebisa yango tiki mwana ye moko ndenge aza ndenge mwana aza ye moko tama je mwana lelo te est ce normal papa ko obi na ndako soki yo navandi kimia na oyo banaoganga te na oyo bana se soki ozolanda kaka vi na ngai yapako nakoboma na ngai nga mpo na batisa nakoki koboma na ngai yo mpe okei naona soki operde toyaka biso mibale yo kufa nga natika nga mwana mpe mabe lolita bolingo ekosa yo te bolingo osala lelo oyo peti okuta yango bato babanda yango liboso kala me keba ndeko oyo aza ndeko na yo ekosa yo te yo se permettre ah, ah, batiste aye awa aye koluka ngai yo menace eh? oye mokolo wana ozwaki chance ya bakoso ozokontinue kaka ando kobeta yo partout okozala nakopesa sikoyo ordre mpo azozela kaka ngai naloba ya tour oyo nalingi naloba sikoyo soki nalobi bamama bandolandoka mikolo nyonso na hôpital nabendi yo matoi oyo nalobaki te ngai nzambe na ngai hmm. obike tambike oza na esprit de mort yo oza na esprit de mort yo nde mundu ozotambola nango mais batisala natuna kasi ntango apesa olia rapport mpo façon na malmenaki ye soki mondele te hmm. Ongo okenda sango epi kipembe wana ozolanda na ngai natelisa ye na bambata natatola ye nakopasola meme litoyo na mbata otiasu monoko kaka eh? lolita nasala boye mpo na baintere ya leki na nga ngai nakozala palisa na baconfrontation te a niveau na ngai te nga naboyi na ngai te oh, aza pauvre aza pauvre hmm. olanda mpo na pembe wana c'est un gigolo nandimi na kipauvreté na ye ngai ye naboyi bon ngai naza pe naza pe eh. omoni mpo na guerre en tout cas moi je suis je suis né homme je resterai homme lokola yango ndeko eshenga na batisa guerre hmm. ndima ba conséquences ya pa kobeta na bisa bon ça déjà yo ça déjà eh yo beta nga na pesa ordre na pesa siko beta on va protéger na bite comment on a mukanda yo beta beta mutenge te beta to ba pe na mukanda beta ko beta nga na ko na na nini nga nabeti Eh. zwa papier sala de tosala décharge Koya koluka nga te mpo nasengelo pardon. nakodéclasse ye nabi Koya kozala koluka nga te responsable. mpo nasengo pardon. Comment que j'ai sous-signé, moi, mademoiselle Lolita, tout, tout déclassement, ya Batista, et ça la charge na ya yo. Soni nde ezolobisa bongo ya tour ando kobeto pardon. Koya kotelemela nga te nasengele pardon. Nasengelo pardon. Nayebisi yo. Non, c'est la pardon, maître. Nayebisi yo. Est-ce qu'on est wana? Yo okokufa nzela. Ça va, nga na katele makambo azela. Totale na ndako. Asukelaka kuna. Asukelaka kuna. Po nakondima te. Nakondima te ke ofandela moto oke azo bosane cohésion eza te na bolingo. Donc azosala oyo alingi. C'est pas normal. Hein? Veza ezalaka calme ezelaka mare ntango akóma oyeba ndenge ebosola na ye. Nakozala calme ndenge ata moko vraiment. Ezalaka calme. So mwana ndenge afandela ye te. Mwana afandi ata osela komi sentinelle na ndako. Ndako ye mwana komi sentinelle. Mais faut que ata porte so moyiba kota. Ezalaka calme me basali faux fort mais ezelaka akóma kaka oyeba ndenge osola na ye. Amwasi na Namoni na ndako te nazokanga ndako tobima na mwana. Amosala kanga ndako oyo. Soki ofanda su na ndako nga te. Ya toluka malo ya tokelia. Viens. J'attends ta maman. Oh. Mais tu te raisonnes pas. Hein? Donc, lien notre fan n'a pas tu attends maman. Tu attends par rapport à quoi? Viens. Viens, non? Oh. Tu refuses pourquoi? Tu attends ta maman. Ok, fan na maman na yo, mais à côté na ndako na nga te. Ok? Comme tu as senti son na ye, otala ngani na ye là. Ye pe awa à côté te. Dis à ta maman comme ça. Nani ndele tuka ndenge nazali awa mwana na ngai koko na nga naza na posa ya toli toli Eh? Ya nini lisusu? Navandi na raisonne na mokili balobi mwana moke abetaka mbunda bakolo mpe babinaka e yesu aye koloba ya moke nde mokolo na lola yango mona yango nayebisa yo likambo oyo ngai esika navandaka navanda po naexplike nasolana malamu Ya misho nabengaki nanga takaza nanga takaza mpe nanga lava naza na foka moko maître rock aza na kine ozwa ye mpo ya kosambela bino omonaki na maître rock mpo bosolola maître explike ndenge ndenge aexplikaki ye alakisa biso ndenge nini maître maître ye wana maître ya ye ya misho. Moucho, moi je pense que soki nalobi nakota likambo oyo ndenge si nakoti yango boye likambo ekosala ngai makasi epuis ntango nazolandela dossier na yo nalafa ndeko na yo naye komona ke boza na tort ata ya ndambo te. Lupango wana ezali ya ngai mais nalobaka te kena lupango wana ezali ya ngai na bana na ngai pamba te biso baboti biso toza misato bana mibale mibale mpe mwana mwasi moko me mibale bakufa ngai natikala ngai moko navandi natali boye etaki chef ya famille natikali na bana bandeko na nga napesi bango baporte bino bokamataka bino mpe bokamataka mais nayebi te soki buzoba ya bana ye soki mpe bato mosusu bakosa bango ye navanda natala misusu baye o noko toteka lupango toteka lupango oyo oza kolela biso mbongo mingi na kati ya lupango oyo oza kobeneficie babien nyonso na kati ya lupango nayebi te ti ndenge oza komona keno mikolo nyonso naza koya donc motu na ngai eza na calcul ya ngai na bana bandeko na ngai bana nakoloba lopango eza ya nani po lopango eza ya tata na biso lopango eza ya tata na bino tata na biso lionso ngei na mau tata lionso ngei na mau ye moto aboti biso misato mais bango bazala droit te parce que bakoko bazala droit te na kati ya lopango alobaki likambo oyo bakoko bazala droit te loba nde bino boteka bokanisa nde bango ata ya lusali eza te. Nalingaki napesa bino conseil na ndeko na yo Lafa mpo mabe ezala te. Eye komonana ke napesa bino conseil avant na attaquer procédure normale mpo nayebi ke ntango tozokende na dossier nde tozokende nango boye une fois papa leki na bino ayokani na bino malamu te et c'est alors nga nakozwa dossier namemi yango na bainstance oyo esengeli kokata likambo ya modele oyo alors soki tokomi na bainstance wana akomona ke aza na raison ata ya moke te ata ya moke eza te c'est alors que nakokende ne molo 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 ti akokota biloko akevanda kuna. Maître. Oui. Est-ce que je peux te poser une question? Oui, allez-y. Pour la protection na biso. Hein? Parce que oyo nyonso ozoloba eza bien. Pour la protection na biso bana, mpo mabe ekomela biso te. Okosupose nini mpo na biso? Ok. Mpo mabe ekomela bino na kati ya famille te, eloko ya liboso tozosala koatake nanu papa le kosolola na ye. Soki aboyi procédure ya kosolola na ye, esili. Ndeti bango nde baza wana, il faut bakende bakende kotelemela lopango papa na bango oyo papa bango asombi nde baza na droit ya papa na bango. Tant que baa bakoko baza na droit te batelemela oyo nao boteka lopango. Non, yo nde kanisa bango to teka okanisi bango c'est tout. Ndele, moni makambo nyonso olobi wana, nayebisaki bango. Na kati ya lopango oyo boza na droit te, lopango ezali ya ngai, lopango tata na ngai ateki na ngai. Mais lokola baza na bango kaka bana, naza komona lokola baza koreflechir te. Mais ngai na bango, lokola bango baza kopuye ngai na mabe, tokosuka na bango. Eh, papa, euh, eloko nga nasenga yo euh, kosala bango mabe te. Nakosuka na bango mabe. Baza bana ndeko na yo. Soki na bango na brutal mabe. Yoka bango, solola na bango bien, talisa bango vraiment ndenge alobi na yo. Parce que yo soki oteki nde yo nde moto okokanisa bango c'est tout. Okonseil nga napesa yo yango wana. Mapango boza komona na Kisasa ntango esombami mingi bazalaki te, bana mingi bazalaki na bango te, mais bakoya kaka boye bandi kopesa idée ya koteka lopango, lopango oyo ezalaki te, oyebi ata ndenge basombelaki yango te, oza koya bateka yango mbala moko. Bamosusu yo soki olanda baconseil ya entourage na bango nde bavanda, mosusu eza mpe batoli ya bamasa na bango, soit soki bamelaka masanga mpe bamela biloko na bango bamelaka wana nde epesa bango baide wana, baide oyo ya koteka lopango. Yango balingi sikoyo ngai nateka lopango nde bakende kokontinue komela biloko wana baza komelela na mbongo ya lopango ya tata na ngai. Soki bakanisi bakomela biloko wana na mbongo ya lopango ya tata na ngai, nakosuka na bango mabe. Te papa, kosala mabe te papa. Nasenga bolimbisi mpo nasenga bolimbisi mpo na ngai. Kanga likambo nayebisi yo lelo, soki oyoki papa Molomba boyeboye, si nabeteli yo histoire. Ata atelemi na mwindima akomona ni yo musho ni lafa ndeko na yo akomona mutu te, poussière molili ezali, akomona mai eloko eza te. Maître, est-ce que koyebisa nga mwidima, mwidima c'est quoi? Oyebi mwidima eza soki kaka tolobi tokata courant sikoyo, eloko ekosala oyo eza mwidima, bozobenga ngo na mangala molili, molili, molili wana na alobi molili, molili na mangala eza molili. Ngai naza motu nazotala na moi na butu. Voilà, omoni otyaka te moyoki yango na biso kaka nayebani na bato, nayebani na bato ya molili, nayebani na bato éclairage, nde omoni nga navandi awa, nayebani na toute sorte ya bato. Love, eloko ozoluka okozwa, nayebisi yo lelo. Non, po mosho komitungisa mpona eloko lava azoluka te, eloko lava azoluka nakozwa na ye mpona héritage akozwa. Lokola ntina na miimplike na likambo oyo, okomona solution, komitungisa lisusu. Maître, moi je fais que confirmer que eloko azoluka akozwa. Ah ok, là je comprends maintenant que non, eloko azoluka akokozwa ne sans problème. Yebekala ye tata mwana mokese ye mwana nkonda ye tata mwana mokiade yaya Imene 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 imene. Nkonkonko nkonkonko. Oluka mutu? Oui, nazoluka muntu. Eh, mpo nga kolo ndako, ozoluka nani? Ah, yo nde kolo ndako? Ah, ngai. Oui, nazoluka muntu responsable ya ndako oyo, papa Mulombo. Oza eloko te, Kokete. Oloba, bato bayekasa bayoka baloba mobali oloba Batista boniko. Eboni mpe mwasi. Eboni boye Batista. Oh, bekeli mwasi mofu. Longwa nga kuna. Longwa. Ozo bana kende, bongo ekipaka yo. Na tshoko te. Ebongi na nani? Okomprene yango te. Yo oza mwasi, nakomisi oza mwasi, oza mwindu. Opakoli awa ndoko pembe. Ne me touche pas bébé s'il te plaît, ne me touche pas. Azo ba mère ko mpe makele n'importe quoi. Ta batista oyo yo nga nakimisaka yo ti ntango bato bakoboto yo bapantalon na bango nakimisaka yo ti bible efa defa yo leloko yo batista Yo nga na bakende nga na relation na poto batie na poto. Quelle relation? Nga batie na poto. Neti nani? Anga ya. Qui t'a créé? Anti haine, elle n'a bilamba belé. Bébé, s'il te plaît. Au bout la voix au pays. S'il te plaît, bébé. Allez, Papa, toi, on a exagéré. Entre la maison, entre la maison, entre la maison. Entre la maison, entre la maison. Batista, ah Batista, bon Nico. Ah papa, problème. Mama, nazoluka papa molo. Bonjour. Oui, bonjour. Azoluka papa ya bino. Natuni problème mponga mwasi na ye nayeba so mponga nayebi. Après papa, c'est moi. Venez, toi qui tu Pousse encore, approche. Monsieur, nazoluka nde tata na yo, ozoloba napusana nakende wapi? Oza gentil te? Papa, soki nazalaki gentil te nakoki koluka papa na yo. Aza te. Aza te. Mpo na explike solo so problème ezali aza papa aza responsable. Papa, yebisa nga ozoluka problème nini? Mponga mama mwasi na ye. Mama, soki papa molomba ye oyebisi ye ke maître ayaki. Maître, maître nani? Ko maître bato ba maître bato ebele. Maître danseur, maître judoka, na nyonso oza maître wapi? Na bamaître nyonso ozotanga yo koko ozala maître nini? Oza maloba mabe na lolenge nini aza boye nakozala maître? Na papa. Bon, mama, moyen nalanda makambo oyo azoloba eza na ntina te. Papa, oyo aza mutu. Kobela ye oyo te, aza mutu nde omoni wana aza mutu. Pembe nyonso ebima yo oyo mpona molungi ya ndako ndako ezanga fenêtre ezanga ventilateur split kutumaka trop ata décodeur eza te tv mpo elakisa fo babeta yango mbata kasi kende mpe sika décodeur ezali okende oza kilo oyoka sango na nga na sango nini oyoka kombo na ngai namona ko tukutu te totanga basi totangi bakita créé totangi ba nayebi te solo kotanga basi na mokilo namona mokilo sia kende na yo na ntina na yo te bango bayebi yo te nde balanda yo batiste tu as okanisi biloko bandaka loko okende te kende na yo oviela ngai te natiko litoi omoni nga na ndako nga kokete na ndako oyo nazalaki na nga simple marie na miyebaka te ozwi ngo sente nga tovandi no na ndako nazalaki simple marie na batista nga na obala mama na benga nyonso bien omoni okanisi bala je m'en fous yo so baye oya kosobetanga oya kosobetanga omoni kongo okende te oza oza kosobetanga toni oza kosobetanga so meki suni na obeta yo meka nameki meka meka pamba laisse-moi va prendre tes affaires en part tout le monde j'ai envie j'ai envie nangalaka te ka j'ai envie j'ai envie onyokolinga ti na biso verité ezalaki mandefu no te mais nanga gifle o na ngai na gifle o mama papa pardon soki mobali na yo ye oyebisi ye ke maître roka avocat ayaki awa koluka yo monsieur problème oyebisi ngai oyokoluke kaka boye problème nayebi te papa naye koluka ye problème ezali me ka moto oyo kako koloba biloko azoloba wana te boyebisi ye ke maître rock ayaki koluka ye et puis nalingaki nayeba mokolo nini nakoki kokutana na ye comme ça natika bino libre wana problème na yo oyo otika biso libre te wana problème na yo soki procès ezali botindi wapi nalobi boye naza na besoin nakutana na ye nakoki komona ye mokolo nini yo pesa biso jour yo koya bonga nayebisa ye azela ye ka moto lokola kalobi ke dimanche akozala eza problème te nakoya komona ye comme ça bokoyeba procès soki eza to eza te ok ata ba maître tony oyo akata dossier ya saisai alolende lokola ye boye te ata karine kitete avocat très sage mo bato ozotangela nga soki oyebisi bango ke maître yoka azalaki awa bakoyebi soki wana aza moto monene papa soki olandana na mwana okamwisa ngai nga mpe age mona yo te olobi te naosolola mama biso ke na wana raison napoza maître petit nalingaki naloba boye papa problème nino le petit papa e nalingi nayebi mama zela nayebisa papa likambo na mwana oyaka koluka papa mulumba luka jour mosusu ozonga na mwana nanga problème nazoluka Problème na mwana ngai. mais naza na problème na yo te mais keba nazalaki ancien boxeur avant nakoma maître avocat papa olinga okanga makasi na nzoto na ye ata mozo obeti nga ata bato baseka wana nzoto nini yango obeti ozwa nini Okomibatela te. Kolekisaka maloba te, bazali kolekisaka maloba te, maloba eleki yo. Kolekisaka maloba te. Position nayeli awa oyebi te. Yo to bandenge mabe. Yo to bandenge mabe. Yo to bandenge mabe. Nga nakuta bino yo likolo ye na se. Quelle envie! Quelle envie! Quelle envie! Oh, c'est la Ozalaka pio! Omoni nga ozalaka pio! Osala nge eloko te! Eh, Lelo ça fait boye. monter le Ko bato bayoka yo. Ça fait on part. Aïe. Reste là, reste là. Wana ndoko. Ok, right. Wana ndoko. Na mwana ndete. Zongo sika bota na ye. Soni, hein. Ah, keba. Oza ta kuna pona nga kutu te tala. Maladif moko boye. Hein? On nde mona AS. Oko madeso lufu. Donne-moi. Bon madeso lufu ma yo. Yo ndoka yo boza chiffon chiffon. Yo Ah, chiffon, chiffon. Ah chiffon chiffon inata. Madeso lufu. Yo wa nunu. Madeso eh. Sia. Madeso eh. Madeso lufu. Yo batisa yo. Elesa Olela, nga na Yango gouvernement eboyi ke madeso lufu ekota awa. Yo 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 yo. Naboyi awa, naboyi awa. Zela. Nalingaki nayebisa yo ke nauti, mais démarche nyonso nazo entame, ça n'a pas tenu. Alors naye kotala baprocédure ndenge ezaleli. Ye mwana nkondele tata mwana mokiade yaya. Imenye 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 ebikele itata mwana. Allô? Ah, président Moros. Boni. Ah ouais, ouais, ouais. Oui. Oh, putain. Oh, oh. La russe. Allô, B. Eh. Ça va, merci. B, personne n'a quelques minutes à rappeler. Ah, ça va, merci. B. Na bien. Yaka na. Nabenga o. Ozoki na oyo koka jusque là. Non lobelo te bon obenga ngo lobelo. Comment se fait-il que yo omoni nga grand frère na yo na telemi, tu passes comme ça? Eza sens. Mais précieuse, amène-moi mon téléphone. Précia. Oui. Où est mon téléphone? Tu ne l'as pas trouvé? Oui. Viens, viens. Pourquoi tu n'as pas porté tes babouches? Je n'ai pas vu mon babouche. Oh, ça se trouve dans ton sac, le petit sac là. Moi non. Akola la nyeka kaboy na na crêpe. Ako bomo na sapato. Regarde, tu transpires. Eh lekela nga ya koketi. Yo bolalaki awa? Tolalaki awa. Toyaki na butu toyokuta ya kolala. Na nde noko afungoleli nga porte wana. Nayesi noko aderange nio te. Tolali na biso mpe kaka na salon. Siko presse ezalaki classe te point. Na mbongo nini? Ah? Tofuti minerval te. Tofuti minerval te donc nde baza boye fallait ku babanda ba examen. Au cas contraire, nazomema yango na bainstance oyo esengeli. Na contacte baninga na ngai, tosassocie, nayebisi bango makambo ndenge ezali. Alors nga na se décide tokende yango na bainstance oyo esengeli. Bon, maître. Oui. Merci nayoki nyonso tu oyo olobi. Omoni nga nde naza boye, nga asala théâtre. Soki nalobaki ke non, namema yango na ndenge na nga moko, nge eza mabe makasi, puisque naza mpe na barelation na nga ebele. Mais natali ke non, nakomema makambo na désordre te. Il faut naluka bato ya justice. Lokola bino boza bato ya justice. Maître, omoni makambo nyonso oyo bino bolandeli oyo. Nga naboyaki yango banda kala mpo nayebi noko na biso très bien. Na ndalo alobaki bongo esimba te. Po ya Michou abanda alobaka ke non, tolandela kaka bongo, toke non, tosola. Nayebi déjà esimba nango te. Lokola bino nyonso tu bokomi na part na nga, bondimi oyo nga nalobaki wana bien. Si c'est comme ça, tokende yango kaka na justice, nde boyebi tokende yango na justice. Après bakataka makambo wana justice, toyeba ke non, nani aza na raison, nani aza na tort. Mpo biso tozolandela yango mpe pamba te, mpo wana eza lopango ya koko na biso. Neti ngai na part na ngai nazolandela part ya mama na ngai, ye mission na ya lava mpe bazolanda na part ya papa na bango. Donc biso tokoperdre te, eza eloko oyo batikela baboti na biso nyonso tout, donc tokoperdre te. C'est quoi qu'impolitesse? To mandefu wana otie be otiki ebele na mbanga nde okomi soki mokolo. Ejino obike boade na lopango, totikeli bino lopango, otikali lisu nini? Ozwa esu nga moko lokola bozwi lopango. Mais au juste eza nini? Au juste ezali nalakisa yo, soki omoni mokolo na nzela, il faut bakopesaka mokolo mbote. Oyoki na camarade no te? Ya Jino, yo moko oza na éduqué te, oyebi tikanga leo na occasion yango mpo na ngai na biso oza éduqué te. Quel manquement! Ya mission ya ndako na yo respecté, oyebi bapropos te nini? Yo olakisa misapi, olakisa misapi. Ya Jino, excuse nga, tikaka, tika vraiment, excuse nga, pardon. Omoni mambo oyo oza koluka problème. Naluki problème? Oui. Yo. Oui. Ah, nzambe na ngai. Donc prière na ngai eza lokola nana takaza alobaki azobenga nga. En tout cas soki appel ani ekoti lobi na futa mwana mboka minerva, soki te Adele omoni nde eza boye ko oaleki wana omwana mokie leki na nga, fongola misu nga na ya na nzela oyo nga naleki, nakolinga te yo mpo oleka yango. Oza mwana noko na nga, me nga nao tobokwama lokola bana mama moko papa moko. Soki nayebaka mpo na Batista, ah! Ah! Donc Batista, c'est un aventurier, Batista escroc moko qualifié. Donc Batista nayebi te, Batista aza gigolo, Batista nako qualifié de tous les noms, de tous les noms. Ye kolinga te akanga yango babien nyonso, akanga yango mpo na ye moko. Lokola deja ye moko akabola famille, bana na ye akomi otia, akomi ozwa bango mpo ye bana na ye batala biso te, babenga biso te. Mais deja tokaboli na biso babiloko yango mpe tokabola yango mpe tosila na mbala moko, maître. Nayebi ke ozomitungisa pamba, likambo wana si ezwi solution. Lokola nga mpe nazotala yo mingi, nazosepela komonaka yo, likambo oyo ekozwa solution, komitungisa te, nakosala ke makambo ekende malamu. Kinanga maître, makambo yango esila ndeka eleka dans le calme, po toboyi mpe kote famille banda koloba o boye boye boye. Biso tozosala puisque toyebi badroit na biso. Oyebi badroit na bino, nga nazolobela eza badroit moko, nayebi ke ekokende malamu. Zala tranquille, na okopesanga numero na yo, po numero opesaki dernièrement pas grand frère no, nazobenga ezoleka te. Comme ça na poko na kobenga yo so nasilisi réunion na ba na cabinet, comme ça napesa suite na côté na kozala oyo ya korejoindre nga rapidement. Ça va prendre eza te. Ok, merci beaucoup. So na bino beto na beto dada mpe so e propre na bebi fete yo. Ejino ezanga ta te. Eza kaka mpo na respect na otika te, manke nga mpe na ndimi ke yo te. Oh, manke nga, manke, manke na mpe so tozo manke so na opasolo awa te. Ya Jino, libanga yango, ya Jino, zwa libanga. Namemelo ngambu. Zwa, zwa libanga, zwa. Yo yango litama yango. Namemelo ngambu. Yango panza ngai litama yango panza. Kende o bablague. Yo na pasolo siko. Ya Jino, nga na olanda opanza nga pena, opanza ngai, panza ngai. Balie yo, balie yo, lava alie yo. Forme na yo kobeta. Lava alie yo. Forme na yo kobeta boni boye. Yo ta petit na pasole mutu. Jino, nga na oyo yo te, nga na oyo yo bambanga na oyo yo te, na oyo yo. Lelo ya dimanche, lelo ya dimanche. Soki osaka te, pesanga libanga nga sala. Lelo ya dimanche. Pesanga libanga na nga sala. Nga na chrétien, lelo ya dimanche. So ozalaki ba mercredi, ba lundi. Mais nayebi yebake papa bino akufa, biso na bino tokobomana mpona lopango. Papa na bino deja kuta pola akufa, ya biso aza vivant. Loba su demo yo, loba su demo, obangi ngai zoba zoba. Batista. Batista Banseye, Batista gigolo. C'est bien. Siko na nyonso wana, hein? Twambale, siko ebimisi nini na kati? Siko ozongi awa? Me nazongi mpo navanda na ndako ya escroc wana. Ah, longwa. Papa. Maman, tu pas papa, non? Pourquoi tu es papa? Ouais, papa, Oza na classe na minute oyo. Osola madame na yo. Eh? Yo yo ovandi na ndako mpo escroc tata na yo alingi kutu kobimisa ata 1 ko te. Na protéger ti wapi? Te yo oyebisanga ata yo mo précise. Non, écoute un peu. Ata yo moko. Soki obali lelo, mpo yo kobala, ozala lokwa, écoute-moi d'abord. Ozala lokwa ngai te, okobala. Eh maman, ovandi lelo tu vis avec ton mari. Il ne sait même pas s'occuper de toi et de tes enfants. Hein? Okoloba nini? Dis-moi un peu. Ah, ya, Eh? tika mwana. Okumise. Ah, siko osoolai na papa Ngai noko na tosoli te, abimela atongaki mosala, donc so aye nde tokosula na ye ntango aya na pokwa. Me ngai na ndako ya ndundu wana na ozonga te. Batista akomi ndundu ya koketi. Kitcha. Rentre là-bas. Rentre là-bas. Toi, tu cherches à m'énerver. Tu cherches à m'énerver. C'est ndundu ndundu. Nakozipola eloko moko oregrete fa otikala kuna ti te elongi c'est ndundu do mpo na yo mona papa no aza roi oyo nyonso papa no asalaka eza bien mpo na yo bongo ti nazotuna yo bongo okoyeba mokolo kokola c'est ndundu. Opesa baconseil okopesanga baconseil na wana te. Naboyi yango, naboyi yango. Lava. Naboyi yango. Ah bon? Ah, naboyi yango, naboyi yango. Eh, mais je te reconnais plus. Ah bon? Nga mpe nazo reconnaître te. Tu es qui devant moi? Tu es qui? Lava, eza biloko ya mokili leki na ngai. Olingi tokabwana mpona biloko ya mokili? Tokabwana. Eh, papa Mulumba, ndenge nauti koyebisa yo ke ngai naza maître avocat, ntango nazo se présente mpa na yo mpo oyeba nga malamu, ntango tozosolola oyeba mpe nini okoki koloba. Alors ntango naye kotala espace oyo nyonso na ndenge bana bazoloba, ezosenga boyokana mpo baza bana ya ndeko na yo. Na biloko nyonso ezali, baza na droit na bango, ata bozoyokana te, me ngai na ye mpo totia lumière na makambo oyo to avance. Botikala bozobaluka esika moko te neti mai ya nzingu. Non, ozali muntu oyo bana badeleke balobi ke non maître, lokola biso tosololi na papa toyokani te, tozodeleke maître comme ça bosolola na papa to trouver terrain d'entente. Eloko na rappele mpe eloko oyeba, tokokabwana moni, tokabwana pere aleki nde mpe nakabwana na rappele oyo moni ntango osomba lopango kati nayebaka te pere aka na bomoi abakisila mbongo osomba lopango, yebisaka ya bana noke mbongo akoko ekotaka awa jour ya koko papa aleki ndako. Lava, lava, quel papa? Papa abotanga na yo. Ah. Il a fait quoi? Abakiselaka mbongo ntango ateka lopango Masina, akata mbongo katikati apesaka nga naka mwana moke na otala nyonso. Vous faites, vous, vous faisiez les papiers comme ça, moi j'ai regardé. So nalandi meme na cadastre, nakomona komba papa yaka na kati awa na lopango oyo. Lava. Ah, so Lava. okufi nakolandi. Lava, écoute-moi bien. Namoni sikoyo okomi koleka sikoyo baborne, okomi kodéborde, oleki déjà balimite na yo, Lava. Baborne yango ya bango, nalongoli yango, nalongoli yango. Ah, Lava, je ne blague pas. Ngai nazoblague. Et tu me connais pas bien. Nayebi yo malamu, tobundano tro, osalanga mpe loti. Lava, nanu naboma motu te. Nga mpe naboma motu te. Moto akosi ota obomi kozala yo. Là on verra. Là on verra. Elabisi yo okoti na ndako obimisi biloko na yo. Lava, kanga date ya lelo et tu vas signer. Micho Kosi. Date ya lelo, kanga ngo na mutu na yo. Ne te trompe pas, un jour okota na lopango oyo so okoti ezali wana. Omonaka avoka moluba ti, oyebi avoka moluba ti, kaka ye moto akobalukila yo, akoniato na makala. Kosala kutu erreur, tala, kosala no erreur te. Père aa na compte awa, donc faut soit topesanga mbongo. Pesaka clé ya chambre. Nakopesa te. Pesa clé ya chambre oyo nga napesa yo. Chambre nazonga na compte ya père, nakopesa te. Lava. Nakopesa nani soki nakopesa te. Eh, mon Dieu, mon Dieu, pourquoi, pourquoi? Nzambe oza wapi? Hein? Lava, ozotelemela ngai le seul et l'unique. Natelemeli yo, nayebi soki tokabwani. Lot na noko na ye Abraham bazokabwana nde lelo. Donc soit yo kotika na salon bachambre ya koto, nga mpe salon ndambo koto na bachambre ya koto, parce que nazozwa droit ya père. Yango omoni ke nalingi nga mokolo namona yo, epuis lokola eza mosala na ngai nasolola na yo pour ke nabenga bana tovanda bomona nini bokoki kosala avant tosala makambo mosusu soki bato bayokani te ndenge basalaka. Bonimbisi papa. Merci beaucoup papa. Je pense que dans ma qualité, tu as beaucoup parlé, mais moins raisonné. Raisonné moke. Pamba te, nayebi te soki bana wana makambo ayebisi yo soki mpe bakosi yo bana nayebi te parce que makambo place bosolaki ngai nazalaki te. Omoni mama wana ya ndako wana ya suka oyo eza kobongisa bilamba. Baza kosala mosala. Bango balavwa na miso bazwaka mbongo na ndako wana. Yebisa bango na koti ya tata na bino bozwaka mbongo kuna. Mais mama wana alobaka te. Mobali na ye asalaka. Banda babala mama wana alobaka te. Mais lava ye kosenga mbongo ya ndako na kimpolitesse. Ozolanda ye papa maître. Okanga ba procès mpo ngai na kosamba te. Okosamba nde na bango. Asengi mbongo ya ndako na kimpolitesse na bengi alobi lava. Locataire aza zoba te. Kosengaka mbongo ya ndako ndenge oyo te. Bayebisi ye aleka après 5 jours. Na 5e jour nango wana azwi mbongo basengi so na kimpolitesse. E yango wana nadecidaki naza kobuka bandako oyo nyonso natonga etage. Est-ce que etake yo moko maître avocat est-ce que nasali mabe nabongisa lopango nazotonga kaka 5 niveau ya pamba? Papa, oyebi makambo nyonso olobi. Zela nabenga mama, eh? Mama azala témoin mpo ntango mosusu eza kobima luku. Nani Zabon? Oui. Sensual quiz biso bakongo soki toza koloba makambo omonaka biso kaka bazoba moko boye bazoba. Mbota, mbota mama. Bon, eloko nazoloba, makambo olobi eza malamu mpo na yo, me mibeko ezosenga bongo te. Okoki jamais kobuka ndako sans ke boyokana na bango, mpo ndako eza ya bango, yo okoki kobuka yango te. Te, avant nabuka ndako oyo nga mpe nasololaki na maître avocat na ngai. Ayaki na kotisi atali maître Johnny Lukoki, mwasi ya Fiston Lukoki, ye mpe aza maître avocat lokola yo. Nayebisi yango nabuka ndako omitalele déjà parce que mpo makambo ebele ebele ezalaka ye leta ye moto alandelaki yango. Kasi bango balava na ye yaya na ye babengani nga avocat, bazwi avocat yango avocat na bango aye na samba. Okezwa avocat na problème nini? Na problème ya lipango ya tata na nga aboti ngai nde bango bazwi nga avocat. Omoni papa leki osakalaki na ye. Là c'est Mouloum. Moi c'est Misso Mbita. So osakali même le nom de votre papa là, je ne vais pas le porter. Na longoli yango. Omona ke nga loli esili. Hein? Allez, dehors. Na dehors. Nda biloko no libanda. Micho, saka on a déposé na se. Soko za mbala tembe, oza mbala tembe. Kolakisa yo, biloko Moïse sur moto pamba. J'avais tant de commando et puis na kolakisa yo beba zibeba adresse moto ya to ko Lava. Et tu m'appelles Micho. Ozo benga nga Micho? Comme si j'étais La relation c'est pas aux papa. Et vous m'appelez Micho? Ah, il m'a zwa biloko. Non, zwa bwaka mpe nakotia na balabala, bato nyonso bamona kobwaka biloko, batia na balabala. Bwaka yango na pesa kebonga na balabala. Allez, viens prendre ça. Là-bas. Là-bas. Ouvre la porte. Mon Dieu. Papa Mulumba. Papa. Nga na ye mpo nakabola bino te. Naza mpo na dislocation te. Mais na ye mpo na réunir bino. Papa. Mama, pendant que mobali azoloba, epa na biso mwasi faut te taire. Na kati yo maloba te, papa, nga naza na moto ya mboka na bino te. Okati maloba mpo nga nazoloba, yo ozoloba, Nasengi yo nanu bolimbisi, papa, nalobi, hein. Mais nazosolola na mobali na yo, babengi oyoka. Naza mpe na droit koloba, mpo naza mpe mwasi na ye. Mabi, un plus Papa un Mulumba, égale loba, un. nazosolola na yo to na mwasi na yo? Aza femme légitime. Aza femme légitime ndenge azali awa. Ok, na biso, na biso. Bino banani? Soki biso tozosolola na mibali, mwasi akoki koyoka, mais aza na liloba te. Papa, soki mosusu mobali aza koka koexplike te. Nga nakoki koexplike yo te. Koloba ndenge Hein? wana te. Aya komona lokola na kokosamba te. Papa, tosala boye, hein? Mama, naye komona ke yo nde moto ozokabola famille oyo. Po nakotalaka nde nazotala na miso na nga mibale boye. Namoni ke oza na likambo. Papa Mulumbu, il faut osala attention, hein? Naza komona, on dirait oza avocat moko oza corrompu déjà. Naza komona ndenge ti tokende kosamba ngai na yo ekosimba te. Yoki? Papa Mulumba, nalingi nakata boye. Mbala liboso na ye koluka yo. Mwasi na yo naka mwa motu moko azalaki, kalobi buzoba mingi. Elelo na ye mpona to trouver terrain d'entente. Nabenga bana bosola na bango, mwasi no akoti na katikati. Na ye komona ke yo oza innocent. Mais innocence na yo ekoki komema na bloc. Papa, pardon, nalobi boye, hein. Ye tata nanu akufi te. Pourquoi bana ba ko wewe lupana na tata oyo aza na bomoi? Papa, Ezalaka wapi? oza Sikoyo ye aza na oye, bomoi, oza wapi zoba, oza bomoi mayele mpona te. nini? Hein? Ntango namonaki yo na libandi, Oh. nayebaki nano naza kosolola responsable. Mais ntango ovandi olobi makambo nyonso olobi, namoni kozala mayele te. Mpe moto apesaki yo titre ki avocat. Soki yo ndenge oza boye ozalaki mwana na ngai to ndeko na ngai ntango bakolaki yo na ngai nazala te. Telema kende. Papa Sala kiti na Mulumba, ngai. Nayebi ke makambo olobi oyebi yango te. Soki olingi ofongola policier, fongola policier sikoyo. Omoni baje oyo eza misho, baje oyo eza misho. Misho ya kosala ngani? Eza misho. Misho ya kosala baje ngani? oyo akosa bacamarade na ye bako bayako Alakisanga nini? Ngai soki naza na mbongo na kozwa avocat lokola yo. Yo ba maître avocat na mboka oyo. Nayebi ke mokolo ya suka, mokolo tokokóma na likambo oyo na suka, okobanda ngulu mozolela. Naza mokongo lubo yo ofandela kiti na ngai te, mais soki oza colombie baye otekisa libanga tata na ngai, ah papa, okoka ngai te. Eza baje ya misho. Problème eza te, mais nayebisi yo eloko olobi ekokuta yo cher. Nga mayele te. Yo kokala batia tiadi hanche ozolela tatu e wana kozala maître avocat te, nakolata costume ya mboka nango komona. Yo oyebi ngai te, yo otinda ngai na prison, yo otinda ngai na prison. Nayebisi yo. Oyebi na métropole soki okoti okobima te, oyebi yango. Oza maître avocat, mais na métropole soki bakotisi yo deja okobima te, mais na na makala okobima, na makala ya okobima na yo. Merci, kotisaka makala soki nakobima te, omona nakobima, mais yo na métropole okutala nzela okobimela.